Oye. Bajene oye. Bajene oye. Bajene oye. Bana banganga nzambe oye. Bana banganga nzambe oye. Bana banganga nzambe oye. Fliki oye. Fliki oye. Fliki oye. Faki oye. Faki oye. Faki oye. Papa Simon Kimba Nkyangani oye. Papa Simon Kimba Nkyangani oye. Papa Simon Kimba Nkyangani oye. Simba Kumeka Yankele le 25 novembre oye. Le 25 novembre oye. Le 25 novembre oye. Le 15 novembre, oye. Le 15 novembre, oye. Le 15 novembre, oye. Rana Kenya Kinanga, Mbota Maya Papa Dialunga le 25 mai, on le 25. Voilà, Nzambe oye. Esengote. O kombo ya tata ya mwana pe tata Molimo Santo. Ya mingi ya koloba ezalite. Ezali kaka nde carnaval ndenge tosali biso bana banganga Nzambe. Oyo ezali ete kokanisa milulu na biso oyo ezali koyela biso ya le 15 novembre koloba ete biso bana banganga Nzambe yango tosalaki ete tolanda malako ya batata na biso. Papa Fumalongo papa dengenda kontima abandaki koloba tango nyonso Mosali na Nzambe. Mosali na Nzambe oyo amipesi na kusala musala ya tata Nzambe. Nani mtako yingela ye? Mwana mtako yingela ye? Eza ndengo. Mwana ninda kuiko yingela ye? Oyo atosaka pe azali kolanda matambi ya ye tata. Ye wana nde akoyingela tata na ye. Ana tango wana tata akosepela. Eza boye te. Kasi bana oyo balandaka matambi ya batata na bango te. Bazali to bazali te.
baza ebele tango wana tata kosala nini pona mwana wana akonyonga mingi eza soni akonyonga mingi atako tata azali pasteur yo mwana ata komi na grade ya pasteur te kasi grade nini munene oyo elongisaka biso na miso tata Nzambe ata mwana azali mondimi azali ko remplir ba devoir na yo nyonso ya kimundimi wana esengo ya tata na mama oyo baboti bazali banganga Nzambe eza boye te etango tata aza kote ya mwana to mama aza kote ya mwana o bazali banganga Nzambe mwana ayoki te esoki batata donc tata na mama balongi na bango donc balongi mokili bakufi na bango mwana wana oyo atosaki te akotikala na nini malédiction meza boye te malédiction tata asali manso mama asali manso yo mwana olanda nzela na bango ya malamu kasi olandi te tata tango azali kokende akobengisa bana na ye okomona mpe mwana oyo azokotosa te tata tango aza kotika abengisi ye kasi akomi na ye pe te eza boye te tango okoyaka kolela na cimetière papa limisa sena bawei ndenge tata molimo santu papa semoki mbangu kianga na lobaka kuna bolimisa ezali limisa te ekomi lokola Lazare na mutu ya bozwi mutu ya bozwi tango ake komona pasi oyo eza kuna asengaki pa ya tata Nzambe zongisa Lazare akende kote ya famille na ngai Nzambe ayebisaki ye nini Nzambe ayebisaki na mozwi kuna yo huti Moïse azali kuna soki bakoyokela ye te soki bakoyokela bateyi te bango mpe bakoya kaka esika yo ozali kasi soki bayoki Moïse c'est-à-dire mibeko tango bazali kotangela bango yango balongwe na mabunga oyo yo bandaki kosalela bango solo okomonela bango bisika Lazare azali soki bongo te bakoya kokuta yo esika ozali likambo tata Nzambe ya kolo Yesu pe tata molimo santu tokomonaka on dirait ezali masano ba histoire moko bakofabrikaka mokolo mosusu papa mfumu alongo alobelaka yango tango tozali kotanga ba Abraham ba Moïse biso lelo oyo tokokanisaka ete makambo yango ezalaki na likolo ezalaki na se mabele na mabele te ndenge biso toza kovivre kasi bango mpe basalaki batambolaki ndenge kaka ngai na yo toza kosala lelo kende na lukengo okay kende na kiyanda okay na kilunda okay papa misiple batindi yo boye kende kotamulisa misala na kinkewa bino ba musicien okay ezalaki kaka ndengo wana manso ezalaki na mabele na likolo te eza boye te esika wana Nzambe ayebisaki na mutu ya bozwi bakuna bateyi bazali biso tozokokanisaka tango wana bamisusu bakolobaka ke so namoni kaka likambo yango ekomi pene yale ngai yale nake malembe nake kokota tika na sala mobulu na ngai ndenge ekoki soki namoni kaka tango wana ekoki kaka na malembe yale
na ndimi pe bayambinga pe na koti na ngai. Est-ce que yo bibi kolongo? Bibi kolongo te. Asika wana ndenge pasali kote ya biso malamu tososo na biso bana ya banganga nzambe ndenge tozali kosala organisation oyo te tosangana topesa na matei ezali likambo malamu comme ça toyokisa batata na biso soni te toyokisa batata na biso soni te. Papa de la ville a outi koloba oh nakende kosala ekobo pona sala boy bongo ebi mobe kote bien banzela o balakisaki biso ya bozwi toyebi yango oyo toki kokota te to potozwa toyebi yango eza boye te toyebi tango ndio swa tozali bana ya banganga nzambe toyokisa batata na biso soni te toyokisa batata na biso soni te ezala teke tokokanisa batata na biso bamonaki passe na kati na lingomba biso pe foto profite na passe wana eloba maka totala bozwi te tata nanga monaki passe na likambo oyo libulo pe lingombe tika pe na kangama nango tata moli mosanto kosepela na yo kosepela na yo te malamu tata mama nganga nzambe amonaki passe ndenge tokolobaka bakoko bamonaki passe soki bakoko batata na biso baboti bamonaki passe wete banani basepela biso bana tosepela exemple typique awa na nkamba exemple typique awa na nkamba bapapa basali molende poda courant ekota na nkamba ti papa mfuma mbanza ake kosalisa barrage kuna na kumba barrage wana ti sikoyo ezali tomonaka yango projet wana bandaka banda 1964 minda ezala na kati na nkamba kasi etikalaki kopela te na 1989 bapapa balobi ekete tosala mpioka barrage ya mpioka po ete courant ekota na nkamba kasi est-ce que salamaki awa l'État aye kokanisela biso na ntango wana na président Joseph Kabila azwi likanisi kotisa courant na nkamba na mai ekotaki te po susi ya bapapa mai ezala na nkamba mai ezala na nkamba courant pe ezala na nkamba ntango wana tokoyamba bamindele mai na bango ya komela ezowuta na bibanga boyebi kuna yango tolingaka teke bibanga wana ekufa parce que ezali nde ebandeli ya nkamba ndenge nini ezalelaki mai ya bibanga bakelo kotoka mai ya bibanga na ya komela na ya kosokola fo euta kuna bamindele oyo fo basokola nango pe komela nango se oya tunungu komona mai kopesa mukusa na banzoto ya bamindele ekozala penza malamu te oyo baye kokuta mai ya bibanga nanu mai ekoti awa te na nkamba bazali bodakisana misabe merci bandakala bapapa babado kolinga te mai ya bibanga donc ezalaki soki bake kokuta yo ozali kosokola bilamba kuna en tout cas bakangi yo
okena premier poste pamba te mai wana bakoki kosakana na yango te source wana yango nde bamindele babandaki kosokola mai wana mpe komela. Donc na ntango wana boyambi bapaya boke kotoka bamai babidon na mabidon mosala batei babandaki kosala nde yango wana 5 heures du matin oyo atoka mai na bibanga alakisana na misapi mpona bapaya tozali ebele. Merci. Sikoyo tobosani mai ya bibanga bapompe yango tosalaka mwa makasi ke mai wana ya bibanga to continuer ko protéger yango parce que ezali nde kokanisa ndenge nini nkamba ebandaki histoire ama wana ye tata baye kofongola na président Joseph mai ekoti na nkamba abandi makambo ya courant e mokonzi na biso ya lelo papa Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo aye kokotisa courant tomoni te est-ce que bapapa na bunzoto makambo wana batikali kosepela na yango tikali kosepela na yango bana bazo kosepela na yango siko biso koloba ete mpasi ya bakoko pasi ya batata na biso ezali nde esengo ya biso bana esengo na biso wana siko tozala bana ya botosi soki totosi te kuna makambo nyonso wana moye eyela biso eza te ndenge wana mpe kaka toza komona na misala oyo toza kolela lelo misala batata bakoko bamoni mpasi po ete biso tobonga toloba na ntango wana papa Simoki Mbangu abandi mosala na ye ntango aza mayele ndenge nini kasi oke na biro ntango bakoyeba ete ozaki mbangiste bakosala nini balongoli yo malgré savoir faire na yo kasi lokola ozaki mbangiste balongoli mingi na motema azali kimbangiste kasi na libanda ake kokota na église mosusu soit catholique protestant po ete azwa mosala esalamaki te kasi lelo yo papa Simoki Mbangu Kiangani alobi ete faites-moi confiance kasi na misala wana bako luka biso dans bako luka biso maintenant faut être un vrai kimbangiste eza boye te un vrai kimbangiste makambo nyonso ekokangamaka mingi kaka na esika ya mbongo donc soki droit na yo te kosalela te oyo bapesi yo oyo droit na yo wana osaleli e soki droit na yo te ezalaki ozala problème na ndako ya ndenge nini ke soki ozwi obizwila obengami nani muibi okoloba te ke c'est vrai que namonaki nazela nani suka sanza kuna na ndako difficulté boye mais faut osenga ntango okosenga bapesi eza boye te nyonso wana bacomportement ya biso bana ya banganga nzambe tozala na botosi na ntango wana tozali na botosi batata na biso bakomponisi na biso mais soki totosi te malédiction ekoya epai na biso donc okomona ete tata wana azalaki moto mabe po atikalaki komodire mwana na ye tata eske aza na faute
ou bien ndengeni na faute te akena regret tanga modire la kisete ye alingi azala propre na miso ya Nzambe na yeke koloba teke po aza mwana tika donc tata kolobaka ngai na tei kasi mwana ayoki te soki mpasi eyeli ye na esika wana biso bana banganga Nzambe topesa lukumu na batata na biso tata na biso oyo liboso nani tata Simon Kimbangu Kiangani lelo yo papa Simon Kimbangu Kianganani ebani na ye moko papa Simon Kimbangu Kiangani ya 21 kena mama Mwilu bamwala misato pe lelo yo papa Simon Kimbangu Kiangani eza boyete tango wana totosi malako na bango ndenge azali kotinda biso awana biso tozwi bomengo eza boyete botos yango nde eleki mbeka ya kotumba eza boye tozala bana botos tozala bana ya bolingo papa de la ville yo moto zawana kolo Yesu batundaki mobeko nini eleki bakasi na mibeko nyonso na kombo ya tata ya mwana pe tata Molimo Santo kolo Yesu alobaki boye mobeko eleki monene na mibeko nyonso ezali bolingo ndenga yaki koloba linga ndeko na yo ndenge yo moko omilingaka linga Nzambe na motema na yo nyonso na makambo na yo nyonso olinga Nzambe donc elingi koloba ete bolingo yango nde eleki ekangi nyonso pamba te bayebisaka biso tango esika bolingo ezali Nzambe meme abosanaka ke masumu ezali na bato wana na kombo ya tata mwana pe tata Molimo Santo eza boyete eza boyete yango na lingomba ya tata Molimo Santo papa Simon Kimbangu akangami na 1921 akomi na nzundu contre nyonso ekomaki pasi na motema likambo liboso contre nyonso bayebaki ete papa Simon Kimbangu azali Nzambe kasi baye kokanga ye akangami pasi na motema eyaki dute yaki na bato oyo peza Nzambe baye kokanga ye na mutu aleta Nzambe akangami penza oyo peza dute yaki papa Simon Kimbangu alobi te bana bobanga te Nzambe bakokangaka ye te mutu nde akokangamaka me Nzambe akokangamaka te papa Saidi tiniki ne botilombelanga ke munankunga kanavo wantu bekangwa kasi Nzambe kekangwa ko doute na motema oyo papa Simon Kimbangu akangami oyo Nzambe toza kotiela motema akangami kuyima yaki na kati ya motema eza boyete eza ni Nzambe te pase bakangiye na kombo ya tata mwana pe tata Santo papa conseiller spécial ya tata Molimo Santo papa conseiller
na se maloba nzembo wana ye moko papa Simoki Mbangu atwaki yango na 21 onzambi ozenga nkanu kwa wantu ansiona kasi eteni yo sengi wana soki batu bakokanga maka nzambe bakokanga kayete nzambe akanga maka te 1940 azalaki kuna na Lubumbashi na prison 24 avril 1942 bamoni na Bwende atakutambula na Kinshasa na Hotel Palace atakulia bakimbangu mitano me yazali kuna na prison yangwa na nzambe bakokanga kayete eteni wana elobinde ngwana soki batu bakokanga maka kasi nzambe bakokanga kayete akanga maka te kadi yando iselula kadi yani wa iselula kwa yeto wantu ambi poye abongwana kina ye epa ya biso bato ya mabe biso bato mwindo alakisi elongi na ye epa ina biso. Merci. Je vous prie. Merci papa conseiller spécial, conseiller direct ya Tata Molimo Santo, envoyé spécial ya papa Simoki Mbangu Kiangani sa divinité. Merci papa. Merci papa. Kimbangismo ye. Tozali très riche. Na makambo ya Tata Molimo Santo. Donc esika oyo tokokangama ezali te. Soko za na mpasi kambo nyonso sala kaka référence na mabone li bapapa bataka koloba nini référence nzembo oba koyemba kaboye elingi koloba nini yango tozwi ba solution tozwi makasi kali kambo nyonso oyo tokozalaka na yango. Na 1959 likambo ya suka mama mwila atikali koloba na oyo bakangamaki na likambo Tata Simoki Mbangu bozala ya kokangana na kati na bolingo soki bozala na kati ya bolingo mpasi ekozala te yango apesaka equation moko mama mwilo apesaka equation moko ya makasi alobaki ete bozala ya kokangana ndenge likolo oyo likolo ya Tata Nzambe ndenge ezali ya kokangana bozala ya kokangana na ndenge wana. Soki tali malamu soki totali kote ya Gombe Matadi on dirait que quelque part likolo ezali ya kokoya eza boye te kasi ntango kokoma wana ekeka ata okambe ozwi avion osala eke olanda esika likolo ekendaki kokwea okoka te ti mpe bacarburant bakerosone bato avion basalelaka mpe esili yo mpe na likolo kuna mpe obambami mpe okufi mpola nini oza kosala barecherche moko impossible eza boye te okomona bone carburant elingo sila naluka nani esika na kokita ntango kosenga boye okita ntango okita okiti na États-Unis wala likolo te okende okiti na Japon siko ndenge nini okoyeba ete likolo esuka esika boye sali te. Tozala ya kokangana de c'était un peu difficile mais na kati na bolingo moninga za na problème a exposer yo problème moninga wana asalisi yo esala mato esala makate
kasi pe yo pe osalisi okende komikumisa te yo ozalaki na mpasi te soki ngai te esalama te esalamaka te bolingo wana mama mwilo atikalaki kosenga nde yango wana oyo ezali te moninga ntango azali na mpasi aleleli yo osalisi ye kanga monoko etata nzambe esika osaliselaki moninga akabakisela yo mosusu kasi soki okoki kosevante yo mpe abambi yo lisusu sikoyo yo okende kosenga sosi na moninga mpo ete azongisela yo lisusu ndenge ozongisaki mpa moninga eza boye te nyonso wana comportement ya biso bana ya banganga nzambe yango tokoteya na baninga bacomportement na biso wana ya bolingo wana kosukisa na mokolo na lelo papa Saidi zonga lisusu o nzembo tokoyemba ya biso nyonso papa Simoki Mbangu epanzani na mokili mobimba ete ngonga ekoki nzoto na ye elongwa kuna Lubumbashi pwete eya na nkamba ezonga na nkamba nzembo moko na mokili mobimba ya bozongi kokota nzoto ya papa Simoki Mbangu awa na nkamba tata Simo wa yisi wana papa Saidi musicien ozo mona nanu image wana bozo kota na papa Simoki Mbangu na nzembo wana na kombo ya tata mwana tata Molimo Santo papa conseiller spécial conseiller direct ya tata Molimo Santo na pesio merci ndengo pesinga maloko nzembo wana le 2 avril 1960 to yambi nzoto ya papa Simoki Mbangu ewuti na nkamba na Lubumbashi. Alors lokola Mbutankanza azalaki na makambo ya abako bapesika ngona Kasavubu nde ye akomaki président ya parti politique ya Alliance de Bakongo abako yepe mutakamataki maloba to telemaki wana biso ba musicien Kasavubu alobaki maloba mine eto kamwaki labe mupe ifalo ba makambo ndenge wana nzoto ekomi Kasavubu alobi boy aubenge prophète Simoki Mbangu to pesi merci mingi na ndenge outi na Elizabethville esika bakangaki yo osali mbula tuku misatu okufili kuna siko okomi na Léopoldville to pesi yo merci mingi. 2 prophète Simoki Mbangu indépendance oyo biso tozali kobunda kosenga yo muto senga kiyango biso kutalaka kasa ubata koloba kwe. 3 prophète Simoki Mbangu pouvoir oyo biso tozali kosengela indépendance oyo ewuti epai na yo muto pesi biso yango yango mupeyo la bendeni. 4e prophète Simoki Mbangu le kulo outi na Elizabethville okomi na Léopoldville pona kokende na pays natal yo na liboso biso sima na yo makambo mine alobaki Kasavubu wana. Donc papa alobaki oye nous sommes derrière vous mais Kasavubu mutalobaki yango liboso le 2 avril 60 na libongo ya bambisi wana to kamati nzela na 11h to bimi to keyi to kamati na avenue Valka avenue de la Justice ti to koti na Joséphine Charlotte o balbaka 24 novembre toza kokende mama moko kuna na materdima yo esika babongisaki esika wana ye moko Kembo tata Simo ujetele lutala Kembo tata Simo ujetele lumwene
ke ye moko na matadi mayo tokomi na matadi mayo na 12 heures tokiti na nzembo wana alleluya nkembwa nzambi wujetele kasi papa conseiller spécial nzembo oyo sengi ngai ezali boye tata simo wa yizidi tuzolana kembo katunatini tata simo wa yizidi tuzolana nkembo katunatini zolana tuzolana zolana tuzolana zolana tuzolana twavuluka nkembo katunatini zolana tuzolana zolana tuzolana zolana tuzolana twavuluka nkembo katunatini couple mususu enikolo baboye tata simo wa yizidi kimvwama katunatini amemeli biso bomengo po tangu basala exhumation le 25 mars bafulama balubaki nzoto wana ekende na Belgique papa tangie na boyaki yangwana bayaki na libongo basalake manevre po babwaka ngona mai totelemi tuza kutana mais bam grilla onatra e kama ti serkeye kena likolo so bakubenda ngo boye mendenge nini masuwa wana etelemi kuna na mai oye eya ko accoster na back no makambo nini toza kubeta muziki bizotala tozo beta muziki bizotala papa dangina lobi zongisa yango na bato discussion era komanda nzambe alongi kaka ezonga kina bato ti masuwa eye ko accoster na back oya onatra manevre mungu na bongisaki popo bwaka ngona mai eke na mai nkambi oyo papa dangenda abongisaki bazaki 12 papa wankana papa kwa madio bazaki 12 balati tout blanc bakamati serkei bayenango bati yango bon alors couple oyo kimvwama wana kimvwama kabunatini bomengo yango yote yango yeza na biso awa biso kamati nzoto wana 2h30 makambo elega kuna to yebyango serkei yebimiti to komina inkisi na 10h fête ezalaki wana ba protestant ba catholique ba yakotia fleur 12h to komina mbanza ngongo 14h mbanza tungwa 15h gome matadi 18h pile to kotinkamba le 12 septembre 1921 papa Simo Kimbangu bakangaki ye na 18h abimaki biso pete ko kotsa na 18h ezali ndenge wana. Donc papa conseiller spécial nali ko expliquer troisième couple wana ya Kimbwama. Papa Simo ayeli amemeli biso bomengo ezali bomengo lelo yo tuza kusakana mais tango makambo wana ya papa Simo Kimbangu ekozongawa na biso ba mission tela makawana tozasu wana te yaso sokwa zongsi likamuna wana po sokwa lobe makaso uzo apeli boma o senkrini boye o kangami na serikali fobe kusambira olongwa okufa o senkrini boye o koti na zamba nyose zalakiawa akoti zamba bona na ye o senkrini boye o koti na maya sima o tongoni o kangami na maya sima o bimbate basambeli ti okeno kufa ya mwana banzambe basenga kitata usala boyete tetunginanu te ya mwana Kimbwama oyo yangoyo makambo nyonso ezali awo biloba loba wana soki ya pai wapi
soki nayoka 27 égale soki 53 et 4 et 2 wana yango te biso nyonso nsima ya papa Simon Kimbangu Kiangani na baconseiller na ye conseiller spécial bazali wana. Donc papa conseiller spécial conseiller dirige Tata Molimo Santu na bandi na spécification na Kimvwama wana tokeba po mokolo ako zolila makambo wana na yebite siko tokutikala bonyawo mabome ko yala mingi ya solo po tuza kubanga mardi mercredi jeudi vendredi samedi dimanche lundi mardi mercredi ekoti na mozole bino ba musicien bokota kona bokene ko simba nzoto ya papa Simon Kimbangu ya papa poni osali biso boye to sali nini papa papa pardon papa bokota kona bande ko siko kamera ya ngoyo botana mitema na biso faut yokola biso mawa donc to koma bandi numéro 1 ya ngomba parce que c'est la vie ou la mort pour ana libanda batu baza kujwa liboma bon kuna na kati to koti to silisi papa Yesus na porte akangi fungula ke biso bya yesi bon sikoyo yavanda kana kwa wana sikuwa kulimwa ninga kangi fungula wana siku mabome bandiako tukusuka ndingi nini papa pardon nimbisa biso tusali nini tangu tatantwani akei conseil clinique yempeza mbura lembisa biso nzoto alembi akebo keba malembe parce que ana libanda za kuloba nini boza kubeta ngai pona nini kaka mutuso ko sali bomuke aba ku na serike balobi oza kubeta ngai boza kubeta ngai asili deja epongo kuna na kati tukusukila ndenge nini tukukimila ndenge nini akangi support kasi nzambe mawa tobimake na biso yangwana papa conseiller spécial bomengwa na biso yangwana oyo basosolite na bandi mutu soko esala ka bien te soko ezana virus mais malamu ko salsango bon papa conseiller spécial na kansi na pesa explication na makambo yeleki wana mais sina ndenge opesa ngai maloba. Merci papa Saïd, mettez-les ma boque. Si vous tout qui quoi. Yango tozala na balu bolingo ya makasi tozala bana ya botosi. Courant eyeli biso na nkamba. Ezali likambo ya mabeto ya kitoko. Kasi mobeko biso nyonso tosombi ba télévision tolandaka ba émission oya malamu soki mpenza na kotala mpenza télévision soki eza na kati ya ndako obanda kotia chaîne nini kaka ratelke olanda makambo nyonso eza koleka na ba information peut-être oya malamu mais soki ozali kozwa ba cassette to ozali kozwa po otalaka mabina na yo otalaka ba film ya mabe wana obebisi to obebisi bazotiaka ba film ya mabe bazali kama bazate ebele ba match kaka tolandaka ba film oyo ezali koteya film soki eza koteya wana tolandi mais oyo ya mabe ekende kolakisa yo mabina ekende kolakisa yo makambo mabe wana yango te eza boye te kasi susi ba papa ezalaki te courant ekotaki te na ntango na bango sikoyo biso soki lelo ekoti pa na biso elakisi ete toza bana ya mapamboli eza boye te kasi awa papa Simon Kimbangu Kiangani ayokili biso mawa amoni ke toza bana mapamboli apesi biso makambo nyonso wana kasi
malamu totika kotala babiloko ya mabe wana totala kaka bafilme to likambo oyo etalisa ta Nzambe. Eza boye te oyo eza kopesa biso matei ya kitoko oyo ekobikisa biso. Matei oyo tozwi na tongo ya lelo ekoki boye kombo ya Tata Mwana mpe Tata Molimo Santu. Amen. Imbangismo ye bana banganga Nzambe ye sika tobongisa maboko totonda malendisi oyo tozwi epai ya nkolo na kombo ya Tata Mwana mpe Tata Molimo Santu, na kombo ya Tata ya Mwana Tata Molimo Santu. Nzambe tosindika bana bako musa. Tusama muna zola kwange yese ye kwa Mwana nge Tata Mwana uvelela fumo tufukamane vutula funda dia matondo ye matondo kwa beno batatu banlongo muna mana malukwama kutuvangilanga muna ntangu za onto matuvutulilanga matondo beno lukutubanzi di lutulundi di muna fuku amvimba muna zola nkenda zeno zatulwakili muntemo wao lumbu samba ni wasala nge Tata Nzambi wase lumbu kia nsambwadi ilumbu kia vundu unu ilumbu kia vundu babingi bana bazei nsasa ya lumbu kia kiki bakotelenge kala muna zinzo za Nzambi kulubokela muna bisambu yengololekela muna mienkonga beto muloko la kiki mukatu kwa Yerusalemu mkuba manuzi na yetu na bana baba nganga Nzambe vubisadi bya Nzambe beto bana kadi beno vo twalanda nga twatangini nanga mase pasivo kala yezingu kyanda kuntia ntango idia tukuba mna lumbukia unu vo mna nkinje to le 15 novembre mna lumbukia unu kya le 2 novembre pasivo twa sunsu mna zimpangi bana vo kaba visite yetu lumbukia le 15 novembre ko mpasivo twa kubama mudati yina twa kalaba kubama mpasivo twa kuluyengolokela yekululomela mpe mna bisambu dongi tutambu de avinga kiki beno lutambu de ko beno matukanga votu longele kati kwa beno matuki de bika vo mabaka fulu kya lumingu muna mpe maonsono muna luyindulu la lumbu kyaki ndomba tutalomba mbongo itakuna kunu bika vo ya yimankama yemakumasama ni makumasama muna longi tutambu de lumbu kya zola tadi hotu na muna zola mpasi suza oto zina kuntia ntangu ngaka zulendi monekako mumonavo beto tunavonda zani zimvita za mumpila menga mabantu batatiamuka bantu batavondwa kwa mpangya ni muntu bonso bulu ngaka malendikala ko votu na muna zola votu na bedi bimbevu bikondo lo betela bimbevo bina bienena vo kikotele munitu ulomba wona bona bisambo mutambula lusadi su lo mindele kanti nswaswa nikasita monika kudisongele mana maonzo nubuzola kukondolo tuena kaka muna maketo manza dia tululombe lo kutuana zola pasifu mana maonzo no mavempo ka vo muna bimbevo pita kutunata kuna mfuilu benovo twauta na twayinenza kanti babingi basompele mauta nkatu dambu yanki bantu banza wada kuna kangi mauta mana maonzo mkumaki yanki zola kukondolo
sadi seno wanafulukina muna wa unzambi weno kwa bana batatea limotambula minkailu mya bana batambula minkailu mya bana babingi batautuka tuze hivyo mwana vo utukidi mbasi yange tatanzambi hizi dikunchantangu mwana moko muna saluki yange tata mwanda velela kanti matamoneka maminge mwana buta utuka utukidi mavanga mani mambi matombe makindoki mana maonso no kumakyanki zola kukondo muna nkenda zenu vo kalutusadisiko kunchantangu mo maonso no